Peshanga nanu aboti te. Bona te sila ngambo nde aye moko amilukela basila mpe mosusu nakokota na kati ya buzoba na bango te, parce que wana bafrugibu, donc batente quoi, batente. Mais c'est facile azongisa, mais soki ye moko nde so asengi nga nde azongisi. Mais ya kolobaki yo, ye nde moto abimisaki yo te, niveau wana ya te. Dada aza mwana, ntango omoniki asaleli yo mwa mabe, to akize motu moko boye ke ye obota te. Ah oui, lelo na ville province ya Kinshasa, solution eye mpo na mituka na bino. Tunanga nini mwana mama? Établissement Force de Dieu Fordi ya Big Boss Pichu Mondonga, la force tranquille, bayeli bino solution mpo na bamituka na bino oyo emwangana eza na matutu. Établissement Fordi atieli bino débosselage, peinture mpe fibre. Awa soki otiki mutuka na yo, kende kolala pongi ya babebe mpo ekozonga elengi na ndenge akosakana te. Sepelas na sepelas awa na établissement Fordi baza na rapidité na ndenge akosakana te, ni le par ailleurs. Côté mécanique mpe électricité, basalaka marke nyonso ya mituka. Ata mutuka na yo ezwi pani ya ndenge na ndenge, osundula établissement Fordi bakobeta yango dada. Otuninga établissement Force de Dieu ezwami wapi? Hey, ozalaka na Kisasa te? Yoka bien, ezwami na avenue Farage numéro 61, direction Chamba mpe Gambela, na commune ya Kasavubu. Oza mobimba établissement Fordi, yo nde papa na bango na domaine ya débosselage, peinture mpe fibre. Tala établissement Fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa. Établissement Force de Dieu, kidakadaka nayebi so gu keyo. Poto na kati ya Kinshasa, Texas na République démocratique du Congo, eza bongo G-Graphic Design, imprimerie haute définition na République démocratique du Congo, ya boye etikala kozala te. G-Graphic Design, œuvre ya Congolais ya diaspora, Monsieur Emmanuel Kapita, oyo ye Kinshasa, awuti États-Unis d'Amérique, aba matériel mpo na kosala eloko oyo eye kolongola bakongole soni. Botala bino moko, inauguration esalemi après prière oyo pasteur asalaki. Tokoti na kati, non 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 non, ya boye ezala te. Bamateriel oyo euti États-Unis d'Amérique. Papa, mama, ndeko ya Kongo, kanga mpe simba. Soki olingi osala impression na support nyonso, banza Graphique Design, mpo awa qualité nde devoir na bango. Bazali kosala baimpression sur babage na ba-t-shirt to mpe bapolo, batasse na baassiette, babanderole ezali kobetama wa dada, na bachapeau, bavéhicule, bastylo, bastand, bavinyle to mpe baautocollant. Ebongo soki olingi basala elo logo, baaffiche na bainvitation, création ya site web, kaka na G-Graphic Design. Bacarte de service, bacarte de visite, invitation ezali kobetama kitoko, mariage na yo ekende sango. Bazali kosala baflyers, badrapeau na baecharpe, baaffiche kobanda na A4, A3, A2, A1 na A0 ezali kobetama dada. Ndeko mwana ya Congo, ne vous trompez pas d'adresse. Nzambe mpe kokodikoko ya imprimerie haute définition na RDC eza bongo G-Graphic Design. Otuni nga adresse, ezwami na commune ya Matete, na boulevard Lumumba. Soki oleki mpo Matete, oleki Palu, entre Kin Marché na Palu, oza mobimba. Kota na G-Graphic Design, ozwa solution ya baimpression na yo nyonso. Ah, G-Graphic Design, la qualité c'est notre devoir. Ekeyo. Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne baye nyonso bolingaka biso babakoko bagolois bagladiator bino bomisana kotala biso, bomisana kos'abonner, koliker na kopartager bavideo na biso. En tout cas, topesi bino matondi mingi bisika bozali. Nzambe alola apambola bino ya trop, ya trop, ya trop, ya trop, ya mingi. Boye nde ezalaka. Bocontinuer kos'abonner, bocontinuer koaimer, bocontinuer kopartager. Ezalaka façon ou manière de nous soutenir. Biso baetwelaka bino toujours bainformation na temps réel. Tozalaka toujours na nsima ya actualité mpona komemela bino banouvelle ya malamu ndenge esengeli. Merci mingi na Nkolo Nzambe oyo abateli biso, asalaki tokutana mokolo ya lelo. Merci à Lebo Mbuta Mofinuku Europe, merci na yo. Et merci encore une fois de plus à Tipe Bokana, l'Orient de Bruxelles, à Sam Coucou, le nécessaire, à Hervé Mbikei, l'homme à battre, Brigitte Mavinga, la maman de Magali David, Nakatia Swede, Mekyungu. Et merci encore une fois de plus à Maman Elimbizi, hymne national, tout le monde a connu vraiment, et salut biso bien. Et merci encore à Bonnie Toubé Belge Noir, Francis Bandoubo, l'honorable, Motema Maman Diva, en tout cas, bisous na bino, et ben, nyonso balingaka Dorcas Bolokoko, Pichou Sadam, Motema Nanou Doma. Là, je vois directement depuis Matadi, il déclara Christian Ngoma, balobi mobali ya kitoko ya pema. En tout cas, je vous salue, bino nyonso bolingaka nalingi bino mingi. Comme on dit toujours, l'actualité nous oblige ya koyambela bino ba bato baza vraiment na makambo kaka koyambela bino makambo eza ma na actualité, kolobela yango. Toza bongo na Faché Kalombo. Si avec Faché Kalombo nde tokosola na ye makambo tout sauf rien, parce qu'il y a l'homme de vérité. Atomeka na ameka no faire comprendre biso qu'est-ce qui se passe, tozokoma na niveau nini na ndenge tomemela makambo yango. Washima Tondo, soki oza d'accord na nga, ofungoli caméra, bamonela nga Faché Kalombo. Mais avant de commencer, so napesi ye mbote, ntango oloba na kati yo. Eric Kenz, en tout cas, je te salue. Oza assister biso lelo, ça fait du bien. Oza na ye, Swantaïbo toujours. Et ça, on vraiment bien. Faché Kalombo, bonjour et bienvenue. Bonjour, merci Dorcas Bolokoko. Bonne santé. Nangolo Nzambe. Mais la mono vimbi sous ouais. Bon. Nayebi pe te mpona otomela katikati ya 5 litre ya mai. Katikati ya 5 litre ya mai, olie fufu te? Nalembi te. Pa mosusu yango wana esali ke navimba. Voilà, merci beaucoup de masquer esili. Ouais, esili carton. Bon, déjà SB esigne yango ordonnance ya kofaire souffrir miso ya bato na biloko ya bien. Voilà, donc yango wana. Et puis bazela lisusu oyo ezoya comme momesano, tokokende kaka. Na film prochain eza koya, tozela elongi ya Faché na kati? Nayebi nano te. Biso olingaka mingimingi surprise. Omoni, ntango déjà nano extrait kutu ebimi te, donc moyen toloba eloko eza te. Donc bandeko bazela kaka basurprise oyo eza na kati. Voilà. Faché Kalombo, bino bino déjà bato asila ata nini nini te, bobima na bino kaka. Ata oyo obimaki te, mwa kuna eya ebima nango kaka, elongi na ebima, eza yango normal mpo moto na moto akomaka bato na bino mpo okoma esila. Te, biso toza bato ya Nzambe. Nzambe nde asala biso. Sauf que na se ya moi oyo, ntango comprendre que eza na bandeko oyo baza na mitema mabe, balingi bato baavance te, balingi kodominer likolo ya bato. Me Nzambe alola kutu oyo asala biso, asala likolo na se, azalaka na baposa wana te oyo bahumain mosusu baa nango. Et voilà, donc côté mosusu otala, eza na bato mosusu oyo baza na comportement ya bien, bayebi kovanda na bato. Donc eza lokola basila bisalo. Et pourquoi pas nga Faché, ntango na comprendre eloko mwa boye, nazwa ye sœur na nga, nazwa ye famille na nga. Donc et puis bato oyo nyonso basoutenaka ye, les Abakouk, nazwa bango mpe famille na nga, pourquoi pas? Voilà, donc soki eza ke SB ezalaki mabe, nga Faché na nga nazala te. So esila bisalo azalaki na comportement mabe, na supportaka bato ya bongo te, je te jure. Na ngai nazala te ke navandi boye, babeti nkombo na ye, na commenter mpe nalobi mpe ya bien oyo namona. Na ngai nasala yango te. Soki naosala yango, parce que lokola na comprena ke aza vrai. Et voilà pourquoi mpe aza na bakomba ebele. Donc ça se comprend. En tout cas, voilà, ça se comprend pourquoi Sila Bisalu aza na bakomba ebele. Fashi Kalungulu, tout le monde na SB, Sila changeara bilongi. Chaque film, omoni lelo Fashi, peut-être omoni Ade Ilunga, mani oya, omona Fashi si, omoni Ade Ilunga te. Mais tozomona mpe na chaîne moko boye ndeko mpe ya bandeko kaka baartiste comédien lokola bino, ye bilongi echangeara te. Toujours même casting. Veut dire que tous les castings asalaka ezalaka kaka ba même visage wana nde esengaka bango moye bato mosusu bauta baya te. Omoni sikoyo eza ligne ya biloko oyo esala ke nga Fâché nayinama po naloba bavérité ya na badébut ya makambo oyo ke Sila Bisalu a un esprit ya kopanza g les Abakouk ba un esprit ya kopanza g ba un esprit ya koyamba baartiste na motema na bango mobimba mpe baza na besoin baartiste na biso baévolue. Ozo comprendre? Mais so otali côté mosusu, eza nini? Eza kaka ke bango bango. Donc et puis na miso ya bato, voilà. Donc sikoyo oyebisanga bandeko mosusu baobimaka te. Aussi longtemps tolobaka ke mboka na biso Congo eza pépinière ya baartiste, baartiste oyo mosusu sikoyo nao babimi te, baobima ndenge nini? Sikoyo na SB oyo ezozwa bato, ezobakisaka chaque fois bilongi ya sika na kati ya chaîne. Donc na bato oyo sikoyo bango basakampara, donc bango kaka, bango kaka, moto aningana te, topona wapi na baartiste oyo bazotala nga? Baartiste oyo bazotala nga, oyo baza na moyen ya kobima te, na Sila Bisalu aza na motema monene boye ya kokotisa bandeko ne nyonso. Osila Bisalu, susi na ye ezalaka ke artiste nyonso ya Congo, artiste epu ya Congo asala passage na ye na SB. Tous les artistes. Na baoyo bafingaka, baimpoli tu ozomona wana, impoli tu wana, donc na baoyo nyonso bafingaka, mais susi na ye ezalaka te tu baleka na SB. Mais tellement bango moko bandimi bazala na bango na lifelo, motu na motu na choix na ye. Place moto epelaka yango lifelo. Belande lifelo, ok. Donc ozo comprendre, bakoni na bango bazala kuna e baza embrouillé na mwa babiloko mwa mike mike. Voilà, c'est comme ça, ozo comprendre. Donc SB nde place oyo ya malonga. Donc so omoni Sila Bisalo asalaka biloko wana, ezalaka ela yango nde elakisaka motema na ye ti. Ozomona ntango moto azokaniselaki: ah, nasalaki tour oyo, nabengaki bandeko neti Fâché, Ade Ilunga, bon, tour oyo mpe nabenga bandeko mpe mu mosusu, ce qui aza na besoin, tout le monde alia, tout le monde a se retrouver. Donc moto abongo sikoyo abundisama te ndenge nini? Abundisama kaka. Mais Fâché Kalombo, lelo tomonaki nomination ya Barter Bartrice comédien oyo na Mongita Wara nominaki, asali 5e édition ya remise ya batrophée na ye. Tomoni na baproducteur to maison de production, tomoni le nom de Dacosta ese retrouvé na kati. Nayebi te, toyebi wi SB azali production, Belar azali production, Dinana production, mais Dacosta akomi maison de production, toyebi te. Bino oyo oza artiste, c'est vrai que azalaka mpe producteur, aproduira bafilm? Depuis nabotama, avant kuna banda théâtre, nayoka yango te. Ntina nde na bandi théâtre, ti nde tovandi na yo boye na émission oyo, nayema wana te, nayema wana te. Toza awa ti biso toyebi baproducteur ba Yves Lubamba, ozo comprendre? Donc ba Yves Lubamba bapesi nano mokongo Asila Bisalu SB ye oyo ozomona ke maison ya production ezoproduire oyo eza claire na miso ya bato nyonso na mokili. Sikoyo ndeko wana otangi wana, nayebi te. Nga atangaka bakomba bato ya ndenge wana te, natangaka bango su te. Dele akotanga yango, sesila nasala jubilé evida evida. Nakoma na film te. Ntango nga natelemi boye na matanga, oleki boye pa obeta bakara na ye na émission, natanga nkombo na yo, monakaki oyo akoteli mare. Voilà, donc kaka boye kaka boye. Donc Ozomona babiloko wana eza babiloko moko, faut comprendre ke magui moko boye ekoti na kati. Donc ti babanda yango, ti babanda kosala mpo biso toya koyeba yango, toyebaki te nini eza koleka na se. Donc oyo ebatamaki na nkuku, magui wana, yango tomoni yango na mpwasa, parce que ata otuni mwana ya mokie, ata otuni mokolo, donc ndeko wana azala producteur kote nini? Tokembi na ye awa na bafilm biso ya batop vision, bamoko moko banda kotya. Tokembi ne awa, nayebi te, namona production osala ntango mosusu asala na sa mai to na sa scénario te. Scénario nini? Banini bascénario ezali bosalaka? Scénario, ye moto asala scénario. Ye tasalaka te. Bon, nga nayebi na nga te, nayebi makambo na ye te. Ye moko ayeba makambo na ye koleka nga. Nga nayebi makambo na ye te, nayebi makambo wana te. Oyo nga nayebi, nayebi ke SB eza, comment nakobenga yango, industrie, nabenga yango industrie, ozo comprendre, oyo ezoproduire bafilm. Nayebi mpe nayebi nga moko te, mokili mobimba eyebi. Sikoyo oyo wana nga nayebi na nga te. Soki ekomi, nayebi te. Soki ezala déjà, natikala koyoka te. Ok, SB nominé na Mongita Award, mais tomonaki SB na cité kombo et Bellevue et Dinana. Mais à notre grande surprise, Bellevue avec une augmentation, il y a ba vote belé. Un moment, SB a eu à dominer directement, tout le monde que Bellevue s'est retiré na Mongita Award, na nomination wana ki alongo. En tant qu'artiste comme déjà que akimi to peut-être ye moko amoni magui moko ekoti na kati wana to abandisila bisala. Bon, na ndenge nga nayebi makambo yango te, omoni na kati kaka ya question na yo eza ebele ya koloba. Lobaka mbama panza na yo. Donc omoni na ndenge nayebeli bango, bango soki eloko oyo bazochapeauter, bazodominer, batika yango te. E atiela yango makelele, bokopema te. Okotya sika na fleuve, osala mai ya lobot mpona kolobaloba. So omoni kaka bendani boye, comprendre ke vitesse moko boye oyo nde balobaka ke kokende liboso eza kokóma ti. Ozo comprendre, oyo ye moto ebandaki nde olobi awa, ye moto abandaki azalaki koleka na pourcentage, mais un temps SB eye likolo. Ntango mosusu bakuku bazali na misala babanda kosala, ozo comprendre, batiaki nano ka te. Ntango sikoyo baye kotya ka, mpo bato nyonso te nde bayebaka makambo nzela moko. Ntango baapprendre yango et directement baye siko, eza eloko oyo bato bacomprendre, bakuku baka combien, barebele koleka bato tu. Ozo comprendre, eloko ya koretenir makasi yango wana. Ntango yo okende na vitesse moko, ozokanisa neti ah, ngai nde ya bango kuna balali. Ok, soki nano osisi kokatisa ebale te, kolobaka mabe ya ngando te. Donc c'est un peu ça. Ozomona ntango moto ase retire, c'est qu'à comprendre ke te, lumière ekoti, il faut ténèbre esala nini? Et disparaître, voilà. Kalongo, mbetama makasi, est-ce que ba Kasi te, naloba oyo eza pembe te. Bon, yo korépondre mambo ebele. Ata kutu orépondre nga, nga kutu nde bato mosusu bavandaka o zwa kiti vanda, nde bosalaka na bayoutube wana, zwa kiti vanda. Un, naa na kiti te. B, natalaka biloko na bango te. Nga biloko oyo déjà bato bazala na baa na ngai ya contre molema, biloko na bango natalaka te. Donc yango monake okofinga nga mille fois, nayoki na nga te, yo te kobebisi ta nao pour rien. Donc so baye osala droit de réponse, nakoyeba mpe moto yango te, nayeba chaîne yango te, donc nakobebisa média na nga te mpona kotala basotise. Donc nga nde naza boye, nalaka moto oyo nga asepelaka na nga, nga mpe nasepelaka na ye. Ye nde soki atie eloko na ye, nakohésite te kotala. Donc oza vrai vraiment. Yango sa baje te. Oyo soki namoni kaka oyo déjà te, miniature, photo ya moto oyo akendaka nanga, fo zapping, nazape ye, naklikaka kutu te. Oyo naluka na ye bavi na ye eza ndenge makambo eza te, nanga moto abongo wana, moto adoki ya bras de fer ya osa baje te. Donc soki namoni elongi ya Sila, na contrôle bien oyo eza banani. Yango badétracteur oyo basalaka, bakotisaka bilongo ya Sila mpo batalama to eza mpena makambo mpena ya comprendre, bakotisa bilongo ya Sila ebeki batalama. Soki sa yango nalobaki yango na émission na yo précédente, donc soki yango eza te, baotalama te. Otalama ndenge faut tie na miniature e la championne. Oh. Mais bato basepeli te, balobi pourquoi Fache peut dire que Bellevue fasenga ye pardon, or que yo otala Bellevue wana nde to bato bacommunicateur nde balobi yo otala Bellevue, Bellevue atala yo te. Nga natalaka ye, bapiaka nga TV ya kotalela ye, bazalaka place oyo nga nazala kotala ye. Kabango na ye mbi abima liboso na Est ce que yo kasi soki obimi liboso bato, seke bato tu baotala yo? Oyo ya théâtre ele, soki théâtre eleka, soki oteli na re, bato batelemi na re, baotala mpe bazozela mituka, batali yo. Bango baza na ndako nde batali yo te, eza biso bazali na baare. Babimisi les communicateurs là, alobi que okota okende prison, c'est Bellevue qui est dépensé pour ozala libéré aujourd'hui, mais oza ingrat devant Bellevue. Nalobaka, napekisaka. Eloko te, ozo reconnaître. Napekisaka bango makambo oyo, napekisaka bango, nalobaka yango maintes fois ke batika kotumbola lion oyo alali. Ozo comprendre, il y a des choses nakoki kobimisa wa à propos ya sujet wana na bato oyo basepelaka na nga, nandimi te ke baosepela na eloko. Soki ozwi kopo ya mai, oye otie yango na liziba bien, olobi yo nde moto otondisi liziba? Jamais. Sikoyo comprendre, naboya te, naloba vrai, ndeko asoutenant nga na contribution kaka ndenge bandeko nyonso bacontribua. Ya contribua oyo nani? Lwamba, nalotanga ebe Lwamba ta contribua ti soki boyoka mpe nalobela Lwamba. Oh, eza nini? Mais ya kolobaki yo, yo nde moto abimisaki yo te, niveau wana ya te, niveau wana te, kuna elekali makasi. Bakosela dossier ya viol, bazwi un individu aye alibere yo, dans quel sens? Wana eza lokola bozonie mobeko ya mboka na biso to ndenge? Bopesi wapi na l'État? Nul n'est au-dessus de la loi, comprendre. Eloko ebimisa Fache na bandeli, bafungola matoi bien, c'est parce que procureur, ntango ajuge nini, dossier na biso, atali, acomprenaki ke ezalaki eloko ya lokuta, ezalaki coup monté, parce que erreur oyo bango nano basalaka, bato wana, onamoni bachroniqueur mosusu bakoti bongo, bazalaka mpe na makambo wana. Erreur basalaka ezalaka nini? Avant ke bakende bakanga nga, bango bakangana, basangana, bachroniqueur, bachroniqueuse ebele baya, bakota na bureau ya procureur. Nayebi te soki madame wana ka ye nde kutu azalaka numéro 1 ya parquet ya Kalamu. Bakoteli ye na bureau, babandi kobondela ye: "Mama, sunga biso, mama, sunga biso, mama, tala boye, mama, sunga biso." Dorcas Bolokoko, toa bazoba te. Yo oyebi ke motu moko asali yo mabe ya solo, yo okende obondelela leta? Jamais. Okoyendelela leta, oyebi te kozoliteka baye bayombe makasi ana expérience ya mosala wana. Ozo comprendre, eza lokola lisolo ya Salomo na basi oyo mibale bayaki na mwana moko. Sagesse ya Salomo esalaki mbala moko à partir ya nini? Ya kocomprendre ke motu oyo aza mokolo mwana, jamais koyondima basala nini, bakabola mwana. Oyi mpesa comprenaki mbala moko nde mama wana comprenaka, parce que soki eza eloko ya solo, bokobondela leta te, oporte plainte, leta asala nini? Asala mosala na ye. Donc azali déjà na babiloko oyo ya mike mike oyo elakisaki leta déjà ke baokosa. Mais ozo reconnaître que alors sikoyo yango naofait comprendre bango ke nabimaka mpo leta comprenaki ke naza innocent. Ozo comprendre? Yango wana. Mais ozo reconnaître. Mais eza te ke o mama moko boye ayaki apesi mbongo mpo nga na combien, opesa neti combien na dossier wana? Peut-être 150 $. Bon, sikoyo soki neti eza montant wana, okobima wana ya osaka na parquet to osali amende te. Mais ozo reconnaître que 150 $. Nga nayebisi yo sikoyo ke soki eza mpe à peu près bamontant wana po balingi tokóma wana, si soki eza à peu près bamontant wana, ekobimisa mutu na dossier. Esimba te, ata nabi ata un quart amende. Te. Te, nakokota na kati ya buzoba ya bango te. Comprendre, nakokota na kati ya buzoba na bango te, parce que wana bafrugibu, donc batente quoi, batente. Belamu ya belamu. Nareconnaîtra yango depuis mama na nga. Nalobaka bien, nasala émission na Lalu Maleba, azali en vie. Namoni akomi osala ko baémission pa Renate Ifoku, aza wana, babenga ye, batuna ye. Ozo comprendre, na remercia ye, natombola ye. Po elinga lokumu. Ocomprendre, mais ntango nakomaka fara fara epa na ye na parle, eloko ya liboso ayambelangaki: o yo oza ingrat, oremercie bacomédie te, kutu olobi ke bacomédie basungi yo te. Omabi: ah, est ce que otali émission? Fallait otala émission. So otaki émission, ngo omonaki yo nde kutu mutu ozo attaquer nga, yo nde mutu natombolaki. Aseki. Aseka, le melon de vérité. Asekaki. Aki bien. Oui, asekaki. Après tocontinue masolo mosusu oyo tozalaki nango. Sikoyo yebisanga, mutu ntango ozozwa bolatisa eloko wana na nzoto ya motu moko ke ye nde moto abimisaki nga, ça n'a pas de sens. Ngai ayeba barelation na ngai moko atika biso, akufa. Nakoloba soki 2000 et quelques dollars atindi du coup, pan. Sikoyo ntango bango baloba biloko ya boye, namona lokola baosakana na mémoire na ye po akufa. 2000 $ et 2000 et quelques dollars. Ye bacommuniqué yango bangaka na mbongo. Bana information nde sikoyo ya bien te, bana information te. Ata soki tokutani, soit nakoyebisa bango sikoyo farafara boye: omoni ntango biloko booloba wana, nga nazala reconnaissant ya omonake ata moto apesi yo cure-dent elongolo saleté na mino, okozala reconnaissant envers ye. Mais sikoyo bokomoluka sikoyo bobimisanga lokola ingrat moko boye. Sikoyo ya vrai ya oyo bino boyeba te, mais ya vrai mpona nini? Mpona ntango na kolanda buzoba na bino, nga mpe nakota nango, ali nakomi bamozoba lokola bino te. Ndeko acontribue na ye ndenge ndeko nyonso acontribuaka. Yango nalobi, Prince Lwamba acontribuaka, barais Lubula bacontribuaka. Sikoyo soki natiki ku bango, bandeko ebele bacomédie bazalaka libanda na mpe bacontribuaka. Ntango mosusu nalobela yango te, mpo nga nayebaka na nga bango te. Bango bazalaka libanda, nga na kati, mais bacontribuaka, basalisaka mbongo. Mbongo ezalaka so na maboko ya Prince Lomba, makambo na oloba otino matuza yebi. Ozo comprendre, ye mpe azalaki mpe kaka parmi bandeko wana. Mais pourquoi bango bakomisa neti eloko yango ke eza ya ye? Non, eza ebongo te, wana eza bêtise. Batika biloko wana. Voilà, le Belandi, Faché Kalombo a éclairci bien. Tout de suite, dossier, s'il vous plaît. Tu vas se mettre besoin à monter. Bato bamesi na koloba, koya koloba bino elaka bo mama asalelaka, bozongisa mbongo ya mama po babi bozongisa mbongo ya Ah, mbongo nini na kozongisa? C'est facile ya kozongisa, nabi donc kasi boye. Po bango bazaka azoba, mama asaleli asalaka, bozongisa mbongo ya mama ya biso. C'est facile, c'est facile ya kozongisa. Mais soki ye moko nde so asengi nga nde azongisi. Soki eza kaka oyo baolobaloba oyo, donc nazongisa te. Voilà, merci beaucoup. Apesaka mpe na mobonaka te, namonaka mpe yango mpe te. Eleka soki nayebi te, soki ezalaka vie na banque, nasimba mpe yango te. Ka nde tolobaka kaka, tolobaka kaka, namona mpe yango te. Nayebi apesaka, namona yango te, nasimba mobonanga te. Soko nga nazongisa te. Ok, très bien dit. Voilà, merci beaucoup. Là, c'est Faché Kalombo. Donc, c'est la deuxième partie de l'émission. Faché Kalombo, sortie médiatique, Mama Top Watou. Vous savez, c'est vrai. Ouais. Moi, partie. Bon, une grande partie, hein. Ouais. Mais comment tu as jugé sortie médiatique? Bon, bon, c'est regrettable, hein? Komona neti na baniveau ya bamare na biso oyo, basere na biso, batop wato, po ye na koloba aza sere te, be aza mare. Voilà. Comprendre, aza mare. Bapropos mosusu atenaki wana ezalaki bien te. Ezalaki bien te. Namonaki c'est comme si azalaki ko kobwakela moto mbwakela, quoi. Ozo comprendre? Pour être clair, dossier ezalaki ya batunaki ye par rapport ya mwana na ye, ndenge aseretrouvaki parmi basongeur. Mais sikoyo, na place ya répondre na ndenge ya bien, mais abandi ke non, aye na bota. C'est comme si azo accuser motu moko boye ke ye obota te. Moni okende point par point, c'est comme si azo accuser motu moko boye ke abota te, yango azotalisa ke nga nabota. Ozo comprendre? Et après aévolue lisusu mpona koencourager kisongisongi wana, oke mutu wana accuser lisusu pour la deuxième fois ke ye mpe atongaka. Bango nyonso batongaka. Donc bango mpe, bango nyonso batongaka bato. Donc ntango yango nazoloba, makambo ekoti mbutu mbutu, bamikolo mosusu bazoyeba mpe place komitia na place na bango te. Comprendre, parce que Dada aza mwana, aza mpena mwana. Nga asolaka bien na Dada, asolaka bien na Dada. Ntango naoloba wa, eza tiki naza problème ya Dada, soit problème ya Mama Top, non. Wana aza nga mikolo nyonso napesaka bango botosi na bango, quoi. Mais ntango loboni eloko eza mabe, il faut koloba ke eza mabe. Donc na encourageaki bapropos wana te, encourageaki yango te. Dada aza mwana. Ntango omoniki asaleli mwa mabe, blâme ye, même si osala ngo na miso ya bato te, blâme ye. Nzambe na likolo azomona ke oui, otoléré bêtise te. Mais par rapport à makambo ndenge ezalaki moto bongo, est ce que Mama Top akoka kobima na télévision, akoka kozela ntango moto yango kufa nanu bien, après apesa sortie médiatique na ye? Bon, motu ntango sentiment emataka ye, okoyebisa ye nini? Akoki koleka na ye émission même chaque jour, mais na balangage ya kos'attaquer na Sila Bisalo te, parce que Sila aza sœur na ye. Mais comment vous avez compris que po eloko yango ekamwisa bato ki as'attaquer na Sila Bisalo? Parce que nabi baaccusation baosalana ebandi lelo, ebandi lelo te. Balakisa yango Sila Bisalo, tout le monde ayebi yango. Tozala bahypocrite te. Très bien. Donc yango wana, donc ntango ozoya koloba likambo, tozocomprendre moko ke masasi ozobeta yango kote nini. Eza te ke il faut tanga nkombo motu mpo tocomprendre. Ngai tosalaki no émission, yo mona ngai natangaki nkombo ya motu moko. Bato bacomprendaki mbaboke olobela ete yango wana mpe ndenge moko na bapropos ya Mama Top. Mais même langage Mama Top abimisi, même langage mwana ye abimisi ya bande na émission, alobi ke akojouaka na SBT ata ebengi ye, et puis ye abota, aza na mwana, aza diplômé. Wana bapropos ya Dada. Ya Dada. Po ya Dada mpenza nalandi yango bien bien te, mais nyonso eza kaka bapropos moko ya koencourage te. Oni Sila Bisalo azali moninga ya Dada te na makambo nyonso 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 ya vie. Aza moninga na ye te. Alors ntango ozoleka na télévision, oui, va moko ezoleka, okoki kovanda na ndako, bosolo na mare na bino ke te, yo fo ozala motu ya soki famille, soki nini, soki nini, ozo comprendre? Mais quand même il faut réfléchir que eza na bapoint mosusu na kootouche, na bapoint mosusu na kootouche te, parce que omoni babiloko ezosalema oyo. Dorcas Bolokoko, laisse moi te dire que barancune mosusu etikaka epa bato, ekozala vie. Ozo comprendre? Aka un jour oye koluka osenga pardon, s'excuse epa bato, epa mutu, mutu wana ata alimbisi yo, mais atie yo mosika. Toza na bapropos totenaka, ozomonaki oui, parfois ezokende par rapport avant ndenge ezokende, mais soki okokota na baprofondeur, obima oyo oza po kotala Dada na Sila directement, ozo comprendre que Dada a manifesté impolitesse epai ya Sila Bisalo. Très bien dit, ok. Donc aya eloko ya kose justifier te, parce que tomona yango même na bafamille. Yaya na leki baswani, mais ntango baparent baye, bakozwa nini? Bagangela leki. Ozo comprendre miso ya yaya. Mais soki yaya azalaki na mabe, soki balingi balobela yaya, bakolongola leki po ebebisa leki te, ya ntete ye te. Toza babantu, faut toyeba place na biso, balimite na biso. Oyo aza leki, respecte mokolo. Oyo aza mpe mokolo, arespecte mpe leki na point na ye. Neti Sila Bisalu, mokolo nini aosatake na Dada? C'est ça. Etikala kozala te ti mokili okokufa. Même mama Top, mokolo te. So motu ntango ye moko oyo ovandi ke onga na koleka lisusu, na koleka kaka na SB te, aza leka. Nanu te. Est ce que Sila Bisalu okoti kati na ye, ocomprendre ke akoki mpe kobenga yo un jour? Mais yo mobandika mampala. Ok. Ah, en tout cas. Ozo comprendre. Donc Dada, pesa respect na Sila Bisalu. Pesa mpena respect wana. Yo nalobeli yo clairement parce que oza ndeko na nga, tosolola kitoko, oyebi ya depuis. Ozo comprendre. Donc wana natalisi yo mpenza na ndenge ya télévision. Soki nayaki na numéro na yo, nalingaki naloba na yo na ndenge ya WhatsApp. Lokola naza nango te, soki otala émission to bato baotalela yo, nga nayebisi yo mpenza ke te, eloko wana olingi okende, avenir no eza molai. Bima nango. Soki oza na ka na yo, kozala, mais yeba. Naamona déjà, amonaka esi abengisaki te, azalaka mingi mpe pabela. Sila soki abengisako te, eza problème te. Elobi nga nabi SB, ntango esalami une année, 2 ans, ntango abandaki no abandi asala baémission, nga kobengaka liboso na koloba oyo Sila Bisala abenganga na chaîne na ye, ezalaka par rapport à émission. Ozo comprendre, azalaki atindaka chroniqueuse moko boye na abi te, fonga mona abenga Faché mpo ayamba yo bien. Abenganga bongo, mais après yango esalaki baannée ebele, ata ba 2 ans, 3 ans, natikala nga naya kotourne na SB te. Ozo comprendre nde navandaki wana, mais naye kosutuka kaka un jour pour abenga nasala nini, naya kotourne. Il faut comprendre que likambo na likambo yaka na temps nango. Mais soki esala ndeni, bato, la plupart ya bato bayaka peut-être koloba mabe ya Sila, eza bato nani bajoua na SB te. Balobaka yango mpo baenviaka SB to balobaka yango mpo na motema mabe kaka? Faut comprendre ndenge motu mwindu avivraka. Akomona na ye eloko te, aza na preuve te, mais soki kaka yo beteli ye lisolo, ye azwi yango, alambi yango, abakisi mpe ya ye, ntango akokende pa motu mosusu. Donc oyo motu oyo azala na Sila te, ata bonjour ya mosika apesa te, mais soki azobeta lisolo ya mabe moko babetelaki ya Sila, donc on dirait ye nde moto abota Sila. Donc wana eza motu mwindu. Voilà, merci beaucoup Fachi Matondo, merci à Richi Watuma. Fachi Kalungu, oui, la question pour Abakou. Il faut tout le parce que mieux placé à répondre. Pour nous, yebi, narata ba artiste ya comédien, ba nani ba sa ba nani ba boti nani te. Totanga basi, mibali te, mais basi. Ba artiste oyo yebi, ba actrice oyo yebi. C'était biso à trois, mais ba oyo baza déjà peut-être baleki déjà peut-être ba 40, ba oyo baboti nanu te. Ata deux ya pamba. Oyo baboti nanu te? Toyebi te ke babotaka te, mais oyo baboti nanu te. Bon, na baoyo baboti nanu te, nayebi ke Sila Bisalo nanu aboti te. Ouais, je suis sûr, nanu aboti te. Peshanga nanu aboti te. Mpo nayoka te, nayebi te, to mosusu babotaka mwana na bango bakomba, nayebi te. Nayebi ke babota te. Moto akote wana oyo natangaka kombo Kabakaba nanga moko, soki eye eye. Donc ye mpe nayebi ka abota te. Bandeko baza ebele, baza ebele babota mpe te. Nani, Labis abota? Te, yaka bana mibale. Aza bana moniki, nayebi mpenza te place wana. Nani so abota te? Bato babota te. Bon, Tala kaka bato nyonso bakobatanga bango na commentaire, bato baotanga kobota te, bato nyonso osite osite Sila Bisalu. Donc lingala eza pauvre, bato nanu baboti te. Voilà, c'est ça, nanu baboti te. Mais pourquoi kobota ya Sila nde ecréaka baproblème? Bato bakoma kolobela Sila ekoma nini, mais or que bato oyo nanu baboti nanu te, baza ebele na kati ya théâtre oyo ba âge eza mosika lokola Sila. Sila ana étoile makasi oyo ezobrille koleka bato ebele. Il faut comprendre. Donc kasi boloko yeba yango ke Sila soki aboti, baoluka batala mwana ya Sila. Ozo comprendre? Baoluka batala vie ya mwana Sila, aoyeba ndenge nini, mwana ngo aza ndenge nini, aza kitoko to aza kitoko te. Bona te, Sila ngambo nde aye moko amilukela. Sila mpe mosusu sere na nga, soki baoluka oluka étoile ebrille, baluka yango mpe ebrille makasi boye te. Yango bakoma ezoluka, donc na bato bayebi yo, bapusana pembeni nango te, bazobundisa yo. Ozo comprendre? Donc allez-y comprendre que Sila Bisalu bakolandela ye na makambo ne nyonso. Sila bakolandela ye na mwana mosala na ye. Révélation bien. Ozo comprendre? Bakolandela na soki amemaka kitunga, soki amemaka nini, bakolandela na kitunga. Il faut comprendre. Mama, ozomona ngo pete, ozomona ngo pete. Mwana mwasi na bato abimbi papapapapa ti akóma na niveau akomi wana. Donc biso tocomprendre na mokili ke oui, soki okomi oza au top et puis bato baobimbi biso mpo okita, ozokita te, ezomatisa bango bakanda. Yango ozomona ke bato ebele baboti nanu te, baokipe bango bamisusu wana te. Ya ye kaka nde bakotala mpo bazelaka, epo bazelaka jour Sila kobota, hôpital nange kozala wa liwa Michael Jackson ondaka libanda. Jete mama ozobisa yo, ozoba jete, ozela ti mwana wana kozala mwana mo boye ko nayebi te akokotisa mbongo na mboka oyo. Révélation makasi, révélation, ok. Mpona biso soki Sila aboti mwana ya Sila, omoni miniature ezala ye na ye. Bebe, tala na bi photo ya miniature leve ici là. On dirait si ya mama Maria baozela ye so ya. Voilà, à peu près nde mwana nde mwana amoni sikoyo. Asheka yongo. Amoni yango monanye, yango balobaka ke nyonso ezosalama lelo esalama déjà kala kala. Tozali na mama Maria. Nzambe aoyebandela kaka bonte na ye oyo asalaka, yango azosala ti lelo oyo. Toyaka na mama Maria, mama Maria aleka botela biso Jésus oyo ayaka kosauve mokili. Lelo okoyo apesa biso basila Bisalu oyo azosauve théâtre. Ozo comprendre? En tout cas. Bato nyonso misuka ye niveau makambo ezokende, omona Sila Bisalu baosaleli statut. So na statut wana bobandolamuka chaque ntongo, boyokende otala yango, okuta orthographe mafinga ekolande partout, eloko nyonso. Ata bape mouchoir nyonso abwaki na nzela, omonaka motu na nsima enchaîné akoma mosika po alokota yango. En tout cas, merci beaucoup, Faché Kalembe. La révélation est makasi. En tout cas, on doit retenir ça. Vraiment, il faut retenir la révélation. Faché Kalembe, le bien, énergie makasi. Bato ebele babota te, esila nde komela pas de problème. Moto azali mpe combattre. Ah, congolais. Moto moto asala makambo. Moto na ye, c'est ça. Nataki bango ebele, comprendre. Donc tokokondane motu moko te na kati na bango. Moto moto asala makambo na temps na ye, eza vie na ye ndenge azocalcule. Pourquoi bato balingi osala oyo bango balingi na ndenge nini? Nga naza yo, yo sala makambo nini osala. Soki oza obotaka botaka na oyo kwa bota babi ya ka esala ya topesa na ka esala ya Nzambe, topesa na Nzambe bota oyo mpo obota nde wamabata te, azala ndenge na ye. Tika moto moto asala makambo na ye à l'aise. Vraiment, merci beaucoup, Faché Kalombo. Tokomi na suka. S'il faut message na yo, babaku baretenir nini na passé, na passage plutôt ya Faché Kalombo na kati ya Bolokoko officiel? Ouais, nasengaka na babaku bozala na kati ya distraction te. Aller où vont les choses, il faut baprière nano liboso ya makasi. Ah, ya makasi. Parce que nalobaka ntango tolekaka na émission, tolobaka nyonso te, po tozalaka mpe na mwa temps mokuse. Voilà. Donc ntango nalobi boye, bato ya mayele bokocomprendre ke bitumba eza makasi, bitumba eza ebele. En tout cas, bo bosambela makasi mpona Sila Bisalo, mpona chaîne na biso ya kafu oyo. Et puis tozala toujours kaka au top, parce que eza makambo ya Nzambe, eza époque, il faut mutu nyonso asupporte, mpo ata oye na ndenge ya gauche, droite, obimisa no motu te, mpo Sila Bisalo atondi wana, eza époque na ye. Voilà oyo nakosenga na bino yango wana. Et puis focus na bafilme ya SB, bafilme ya Sila Bisalo. Donc oyo nakosenga bino. Bambote. Bambote na nga, bambote mpena ediminoa. Nga natikala napesaka kaka bavrai bambote. Donc napesi le boss Adolphe Kitoko Onassis. Lui, c'est le patron, le patron du café Onassis de Liège, Pointi Kwetongosa. Merci toujours nazopesa na roi Philippe mpona reconnaissance oza nango que espace café Onassis yango nde etombola Belgique. Voilà, donc mutu nakopesa mbote ye wana. Merci beaucoup, Faché Kalombo, na ndenge ondimaki invitation na biso. Merci na babakutu bolandi biso. Botia baj'aime, bolike, bokata baparti, botia na TikTok. Mabe ezali, tokende kaka bongo na ndenge ya mabe te. Toza na mpona kosalela bino mosala. Merci na bato tu bolandi biso. Sila Biso, l'impératrice, ceci de mon cœur, la mama chou, tolinga yo ya trop. Bino nyonso bolandi biso, tolingi bino ya trop. Tokutani à la prochaine, bye bye. Ah oui, lelo na ville province ya Kinshasa, solution eye mpo na mituka na bino. Tunanga nini, mwana mama? Établissement Force de Dieu Fordi ya Big Boss Pichu Mondonga, la force tranquille, bayeli bino solution mpo na bamituka na bino oyo emwangana, eza na matutu. Établissement Fordi atieli bino débosselage, peinture mpe fibre. Awa soki otiki mutuka na yo, kende kolala pongia babebe, mpo ekozonga elengi na ndenge akosakana te, se pelase na se pelase. Awa na établissement Fordi, baza na rapidité na ndenge akosakana te, ni le par ailleurs. Côté mécanique mpe électricité, basalaka marque nyonso ya mituka. Ata mutuka na yo ezwi panne ya ndenge na ndenge, osundula, établissement Fordi bakobeta yango dada. Otuninga, établissement Force de Dieu ezwami wapi? Hey, ozalaka na Kisasa te? Yoka bien, ezwami na avenue Farage numéro 61, direction Chamba mpe Gambela, na commune ya Kasavubu. Oza mobimba, établissement Fordi, yo nde papa na bango na domaine ya débosselage, peinture mpe fibre. Tala, établissement Fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa. Établissement Force de Dieu, kidakadaka nayebi so gu keyo.